mais likolo betendaka ya nzambe esili kokokana na zanga mete papa ndala azali oloboko ya ngai ya mwasi ye akoyeba bongo na koloba na lokota bapaya nzoka nde papa Chango Kiaku azali na loboko na ngai mobali ye pe akoyeba bongo na kolobela biso na lokota ya bomama na ndinga bwala nde na bongo nakopesa yambo malobe pa ya papa ndala ayeba bongo na kolimbola maso mazali koleka na esika ye papa ndala na pesu elobe. Bien voilà, mesdames et messieurs, notre programme se poursuit, notamment à sa dernière partie qui concerne, comme vous êtes en train de voir à travers les images, la pose de la première pierre par le conseiller direct du chef spirituel en charge de l'économie et du développement, Papa Mbenza Kiangani. Juste à ses côtés, nous avons son Excellence Justin Kalumba Mwanangongo, ministre national de l'Industrie, mais aussi du ministre Joyce Luyeye Dokolo, ministre provincial des Finances, Industrie, Économie, Artisanat et Petites et moyennes entreprises. Voilà, vous avez sans doute suivi les différents discours qui se sont succédés ici sur ces esplanades ou alors à cette tribune, notamment les discours de son Excellence, Monsieur le ministre national, qui a résumé son message en 3 points, notamment les éloges qu'il a rendus à Dieu Tout-Puissant, mais aussi au chef de l'État, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, et également à l'église kimongiste dans son ensemble, avec notamment le chef spirituel et représentant légal de l'église kimongiste, sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Et le ministre a également loué le courage, la bravoure, le respect, ou alors la discipline de cette grande chorale des dirigeants, comme vous le savez, qui a fait en sorte que ce que nous sommes en train de vivre aujourd'hui puisse avoir effectivement lieu, c'est-à-dire la pose de cette pierre qui va donner qui va faire le go, c'est-à-dire le début de cette usine de transformation de produits alimentaires. Voilà, dames et messieurs, j'espère que tout cela se passe sous la grande direction de Papa Fumambanza qui représente en ce lieu Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal de l'église kimongiste. Voilà, Papa Fumambanza est là en train de poser la pierre et tout bonnement, et j'espère que après cet instant, ça sera le tour du dévoilement de la maquette. Et là, ça sera fait, je pense, par le ministre du titel, c'est-à-dire le ministre de l'Industrie, son Excellence Justin Mwanangongo, Papa Zuzi Simalanda Georges. Un moment tout à fait pathétique que personne ne s'y attendait. Papa Mfumambanza l'a dit, le ministre était surpris de voir ou alors de vivre cet événement car il ne s'y attendait le moins. Mais une fois sur eh bien, il s'est rendu compte que l'église kimbangiste est effectivement en train de suivre, d'accompagner le gouvernement de la République démocratique du Congo et aussi la vision du chef de l'État, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Botondi Papandala, Botondi Bandeko Banso, Bozeko la Labisu, Wana Toebete Solo, Molulu Moboti Bongo, Ibanga ya Yambo, Yangwana Zali Sikakoleka, Lukwa Bozeko Nongo Bongo Bilili, Ya Itando Abino Eke, Solo, Batata Pe Bamamo, Toyoki Maloba, Ya Tata Ministre, Mabi Matali Bongo Industrie, Lolenge Kani Apeti Bongo, Misolo, Mia Koto Mitano, Ya Tolobete ya Badola, et pas ya kora de dirigeants. Bangonde ba bandina no kopesa ye libonza ya ngombe ya mobimba. Loko ya eme ya lobete solo ndimakite mayema bongisa maki ya kanisa kete zai bongo makambo
ya mike nzoka yawa ayebi bongo na kokamwa solo batata pe bamama ezali esengo wana toyebi te babeti ngombi bazali bongo kosambusamwa bango mpo ya koyeba bongo na kopesa nsai na mayima azali kolekawa solo eza esengo bana chorale de dirigeant bayebi konetola lisusu lokumu ya tata molimo mosantu lokumu ya lingomba na maye bayebi bongo na kosala tokoyeba bongo na kozongisa lobeli kuna epai ya na régie tokozongisa voilà wana toyebi te tata ministre lokola ezali bongo kolandisama solo eza esengo wana toyebi te molulu mwa biso mozali kokende petepete eyeba bongo na kosuka lokola na kolobaka ete masuwa mabiso malingi masema bongo libongo wana toyebi ete solo tozali kopusana malembe po ete tokende bongo na libongo ya masuwa mabiso nzoka nde batata pe bamama esengeli toyebi ete bandeko bapaya babiso basepeli bongo na lokasi lonso nzoka nde esengo ezali meke na kotangaka na bilongi bya bato solo bandimi baye meke penza batondi nesika na mayema bolobi te wana toyebi te esengeli bana ya chorale de dirigeant boyeba bongo na kolamuka bolamukani solo nde mosala moye bosi bobandi mosala moye bobandi ezali mosala monene esengeli bongo ya koyeba ko mipesa nzoto pe molimo pamba te ebandeli ezali suka te bobandi kati lokola mwana mboka ministre ya mambi matali bongo industrie papa Justin mwana ngongo ayebi bongo na koyebisa biso alobeli mingi bino bana ya chorale de dirigeant bozali kolanda biso na ngonge ete solo na sanza ya yambo ya mobumo eto kobanda sika na kokuta makambo nyonso ma telemi penza lima bosali misala yango to boni nde maman directrice générale ya chorale de dirigeant a kwanjaki bongo motute nde eyano ya ye ezaki mbala moko koloba ete papa tolaki papa ministre te ntango akozonga bongo na mois de janvier akokuta misala miso mia usine ya agroalimentaire esi ekomi mpenza mosika tala batata mpe bamama wana toyebi ete sasa yipi libanga lia yambo lizali bongo kotiama kuna o esika ekotiama bongo usine mei nzoka esenge toyeba bongo na kosepela pamba te bilaka bya batata babiso basato ezala tata kisolokele tata dia lungana tata dia ngenda kuntima bilaka bya bango maloba bango bazali bongo na kolatisa mabilamba epai ya tata molimo mosantu papa Simon Kimbango Kiangani nani andimaka likambo liye nani ayebaka likambo liye nzoka nde bamosusu kofinga bamosusu kotyola kasi bafingi na bacholi bolembisa nzoto te bokoba bongo na mosala na bino
pamba te yango nde kopesaka biso mpifo po ete toyeba bongo na kosala mosala moye pamba te so bofiki te kanda ya biso ya koyeba bongo na kozala se nsima ya tata molimo mosantu papa simo kimbangu kiangani ekoyeba bongo na koyela biso te kasi ntango bozali kofingaka biso bozali kotiolaka nkamba solo ezali kobakisela biso bongo mayele mpe kopesa biso makasi ya koyeba bongo na kokoba na mosala ya botongi nkamba Yelusalemu solo batata mpe bamama lokola toyebi bongo na koyebisa bino solo boto batata mpe bamama libanga ya yambo lizali bongo na kotiama libanga ya yambo ezali bongo na kotiama solo nde nsima ya boti bongo libanga ya yambo nsima ya boloni bongo libanga ya yambo toyebi ete tolobi ete elamba ezipi mapa maye bakoyeba bongo na kolakisa biso lolenge izine yango ekotongama to mpe makete ekoyeba bongo na kokitisama na loboko ya tata ministre mwana mboka Justin mwana ngongo akoyeba kosala bongo mosala mwango solo batata mpe bamama esengo ezali meke nde likambo ya suka totikali na yango ezali se eyewana ya komona bongo boni likambo ya bokitisi bongo bendele to mpe elamba oyo ezipi bongo makete ekoyeba bongo na kokitisama tozali kokoba bongo na esengo nyonso wana babeti ngombi bazali kosala mosala bango esengo ya biso ezali meke batata mpe bamama nakoliki ete bozali bongo na bamboka ekeseni na bikolo bikeseni na bakontinent ekeseni bozali kolanda bongo maso bazali koleka oyo esika ya Kinsuka epai wapi izine ya kafukafu ekoyeba bongo na kotiama ezali esengo batata mpe bamama wana ezali koloba ete solo maloba ya batata basato ezali kokokisama tata ministre alobi ete ezali likambo ya moke te komona ete choral lisanga ya balanga nzembo pamba bazali kosala makambo anene boye solo ezali esengo soki biyamba biso tokoyeba bongo na kolanda lokolo oyo ekozala malamu mingi pamba te toye komona na eglise kimbangisto ezali kaka koteya liloba ya sango malamu ya nkolo yesu te ya papa simo kimbangu te kasi nzoka nde tozali mpe kokota bongo na vision emoniseli ya papa simo kimbangu oyo ezali kolobela biso ete esengeli mboka eyeba bongo na kotongama masoma ye mazali kosala ete solo vision ya papa simo kimbangu eyeba bongo na kolongana batata mpe bamama tozali kokoba na molulu mwa biso mosima nzanga ya lelo wana toyebi ete tata Andre Mbenza ye wana azali kotia bongo libanga ya yambo wana toyebi ete ezala tata mokambi moyangeli ya ndako ya bokalaka ya tata molimo mosantu to mpe directeur de cabinet ya tata molimo mosantu azali bongo penepene ya tata mopesi malako ya tata mokonzi ya bule nzambe molimo mosantu solo nde boye kobonga kete rateliki na mikolo oyo otie libanga ebukani pamba te bisika biso misala mi tata molimo mosantu mikoyeba bongo na kosalema solo rateliki ekozanga te koyeba kolekisela bino bilili wana toyebi ete ezala papa adovei bipai azali kolanda biso ezala papa pasteur Leblanc na Allemagne bango banso bazali kolanda biso solo papa Malungu Emery ye elongo na mama Teresia
mama tete na papa Paulo Bunga bazali kolanda manso bazali koleka solo nkamba lobi emononoki lokola mboka kasi lelo loye ezali bongo kobongwana ezali kokoma solo penze ngumba na lolenge na yango tozali kokoba na esengo nyonso maemonso mazali koleka solo toyebete chorale de dirigeant azwi mokumba ya koyeba bongo kotelemisa izine monene ekoyeba bongo na kokamwisa mokili nzokande tata ministre alobi ete soki makambo masoma e chorale de dirigeant azali na mangolo kwa projet ekokisami solo ekozala fete monene o molongo mobimba batata mpe bamama ezali se bongo manso mazali bongo kosalema na alima na mayele mabolobi te solo ezali esengo etondi meke batata mpe bamama ezala bakonzi ya ratelki kuna na direction générale bazali kolanda comité de gestion nyonso oyo ekambemi epai ya papa directeur général papa Christian Tonzo, le Benjamin du Temple, papa Dani Kiala, papa Malala Félicien, papa Emma Dikoufwana, papa Ibrahim Muntu, Banso Miso Mazali Bongo Omboka Nkamba Elu Selemi Esika Makambokani Mazaiko Salema solo milulu mebuso mizali bongo kokoba kasi bobosa na tete mama Jetou Maleka directrice nationale yepe a zali kosala manso ete solo bokonzi ezali bokonzi kasi musala ezali musala nde biso banso tozali na musala mama Jetou Maleka azali kokangaka bongo bilili po ete manso matambola lima manso maleka na lolenge lobongi batata pe bamama solo eza esengo etondi meke o mitema mia bana batata Simo Kimbango kiangani nzambe molimo mosonto esengo makasi wana toyebi ete bandeko ya chorale de dirigeant banso bazali bongo pene esengo pamba te likambo na bango basali likambo na bango bayebi bongo na kobongisa tata molimo mosonto atiango bongo maboko atiango mutu po ete atindika yango ekende bongo mosika batata mpe bamama solo tozali kokoba bongo na molulu mwa biso tokoyeba bongo na kolanda bongo mai manso mazali koleka tolanda manso. Messieurs les ministres de l'Industrie, Excellence, ainsi prend fin la cérémonie de séjour. Je vous souhaite bon voyage et bon retour. Plus rien à vos ordres. Sous-commissaire adjoint Koso Tété. À vos ordres. Armand Pierre. Immobile. Et voilà, la cérémonie venait de prendre officiellement fin ici par la cérémonie de la police nationale congolaise. Nous venons de le suivre. Batata pe bamama bandeko batali pe balandi ya radio télévision Kimbangisto solo esengo ya biso ezali meke po bate tokomi bongo na suka penza ya milulu na biso nzokande boyebi ete tata mopesi malako mwa tata molimo mosontu papa André Mbenzakani azali bongo kolakisa elongi ya tata molimo mosontu na mayemanso mayebi bongo na kobongisama oyo esika ndenge bozali koyoka lokitolo nene lokasi lozali bongo kotakata na nzela
ya bandeko babeti ngombi na ndenge te solo po ya kopesa bongo pimbo nesika po ete molulu mango moyeba bongo na kozala na bokasi bonso solo tokoyeba bongo na koyoka tolanda. Tozosilisa libonde likasi kamomo likambo moko oyo son excellence auti kosufle ngai alobi ete lingomba ya tata Simoki Mbangu eyebani mingi na mokili à travers la fanfare. Faki oye! Ce n'est pas un hasard, son excellence, de l'aider. Papa Dianguila, celui qui avait du moins la première activité comme mouvement, c'est la fanfare. Oye lobaki était yango nde ekolamusa mokili mobimba yango ezokokende mpe na mokili mobimba ya mibale son excellence alobi ete eyebanaki na faki sikoyo eye koyebana lingomba tata Simoki Mbangu na misala esengo te tozala kaka bana botosie na kati na bolingo mibeko mpe misala tobondela nkombo ya tata ya mwana mpe tata molomo santu tata Nzambe nkolo Yesu papa Simoki Mbangu mama Mwelu papa Kisolokele papa Dialongana pe papa Diangenda Kontima topesi bino lokumu na ntina ete olobaki manso oyo tozali koloba mpe kosala esengeli bino bana ntango bokotikala bokangama kaka na makambo oyo bobosana te na kati na mabondeli lokumu na bino mpona nini bilaka na bino awa ezali kokokana yango nde topesi bino lokumu yango toza kosenga ete ndenge oteyi biso papa Simoki Mbangu Kiangani ete tozala bana botosi tikete toyokela yo tozala bana botosi po ete mabilaka nyonso batata batikaki ekoka kokokana mpe yo moko papa Simoki Mbangu Kiangani okokisa yango yo nde mokokisi na bilaka tikete bozwa lokumu sika toyambaki bapaya na biso na ntina na misala oyo toye kolakisa bango mpe babosani te kopesa lokumu na misala oyo lingomba mobimba ezali kosala papa Simoki Mbangu na 1921 yo olobaki ete etumba oyo ozali kobunda po ete biso moko mpe tozala na bonsomi biso moko tomitambusa bakonzi ya mboka batambolisi nyonso bazala bana ya mboka biso moko yango emonani tikete bozwa lokumu ndenge bango moko bakonzi ya mboka baza kotika biso te bozala na bango mpe makambo mingi oyo ezali koleka surtout na mboka na biso na RDC
kotala kini ezali te kuna na est bino bosengaki biso tozala kaka na boyokani na biso moko na bonzoto ekokoka te toza kosenga yo moko papa Simon Kimbangu olata likambo yango po ete ekoka kosilisila biso bitumba nyonso oyo bandeko na biso nyonso toyaki na ntina na milulu oyo ngonga ekoki po ete tokoka kozonga toyaki na kinya makambo nyonso maleki na kinya bozongi na biso mpe ekoka kozala na kinya tosengi na mokili na biso RDC bino bolobaki ete kinya oyo ekoka na RDC eke na Angola na Congo Brazza yango mpe oke na Afrique mobimba te na mokili mobimba tikete bilaka na bino ekoka kokokana bosimba mituka bakotambola nango oyo mpe bakotambusa bazali nde bato kopesa bango bwana na mayele mobembo na bango totiango na maboko na bimbo okobatela bango onkombo tata mwana mpe tata molimo santo amen Kimbangisme oye tokende malamu Voilà la cérémonie prend fin de cette batali pe balandi ya radio télévision Kimbangiste lo libondeli ya tata Nsonganzila tata mo limo mo nde batata pe ba maman bo yebete solo mi lulu mi abiso mi yebi bongo na kosila wana to yebete tata ministre ya mabitali bongo industrie abi bongo na ko yebisa papa Andre Mbenza Kangani ya ko yeba bongo na ko lubete solo yamba ya tata Simon Kimbangu yebani mingi pensa na matali bobo babeti ngombi topo fanfare solo batata pe ba maman fanfare yango oyo papa diangenda ayebaka bongo na kolobela ete solo lingomba ya biso koyeba bongo na kobutwa po na ntela ya fanfare solo esengo ezali makasi na ndenge te makambo manso maleki alima solo esengo makasi na koyokaka bongo maye oyo tata Nsonganzila ayebi bongo na kolekisela biso to milimi ya biso lobi bongo na kosila kasi boyebete manso koleka bongo na bokambemi bwa mama directrice nationale mama Jotu Malekambi Avanga yende akambaki manso soki manso maleki alima maleki na boboto bonso maleki na kimia nyonso bobete bokambemi baratelki ya mama Jotu Maleka nzokande na mixage kuna tosimbamaki epai ya papa Blanchard Masinga elo na mama Mata Florence nzokande papa Jackson Diantama yepe azalaki bongo na nzungu ya elambami ya elubu na sima ya kamera lisalisi mingi ya papa Ramazani nzokande papa Dani Kisolokele atikalaki nsima te banso basalaki manso ete mayeba bongo na koleka malamu soki tokomelaki bino na boboto bonso tala bayoyo lisangani ye na bosangani esalaki manso ete toyeba bongo na kokomela bino nzokande toyebi solo ete papa Nzuzi Simalanda disque dur elongo na papa Bienvenu Ndala nde bazalaki bongo oboso ya elobeli eza esengo batata pe bamama wana toyebete
milulu misi misili tata mo pesi malako ya tata mo konjabule ezai bongo papa ndrembenza kiangani ye wana asi abongami po ya koyeba bongo na kozonga bipai wapi na ndako ya tata mokonzi wa bule ezai esengo batata mpe bamama bandeko batali mpe balandi ya radio television kimbangiste solo ezali esengo batata mpe bamama solo esengo ezali makasi wana toyebi ete mazali koleka bongo alima toyebi ete mwa lipa mwa gato mwa jus ezali bongo kokabwama loko ezalaki bongo mabongisi matata nsonga nzila solo eza esengo ezali makasi esengo ezali meke mpo ya koyeba bongo na kolekisa maso solo batata mpe bamama tozali kokoba kasi bozeba ete nazangama ete tozali bongo na papa ndala bienveni akoyeba bongo na kolekisela bino na lokota ya bapaya solo na moni ete bato banso bazali kodingisa bongo minoko ya bango mpo ya koloba ete na kati ya milulu feti kolia na komela batata mpe bamama bokolanda bongo papa ndala bienveni. Eh bien, amis téléspectateurs, croyants kimbanguistes à travers le monde, nous venons là de suivre l'intégralité de cet événement combien pathétique ici en Kamba Nouvelle, Jérusalem, avec cette cérémonie de la pose de la première pierre pour l'usine agroalimentaire sous la présence du ministre national de l'Industrie, son Excellence Justin Kalumba Ngongo. Eh bien, les discours, vous l'avez suivi dans son entièreté, notamment celui prononcé par le représentant du gouvernement national, son Excellence Justin. Eh bien, il a résumé son message en trois grands points, trois grandes parties. Les éloges qu'il a fait à notre Dieu, à son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République, à son Excellence, à sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani et son église, mais aussi à la grande chorale des dirigeants, car il a été surpris de voir cette réalisation de la grande chorale des dirigeants alors qu'il pensait qu'il était en face de toute l'église en général. Mais voilà, il a été ému de voir et de constater, d'apprendre que tout ceci s'est fait grâce à l'effort, grâce au courage de cette unique chorale. Donc la chorale des dirigeants kimbanguistes. Donc voilà. Et puis par la suite, il a promis de revenir. Car il a dit, il a suivi le mot ou alors la présentation de l'ingénieur qui a fait une brève présentation du projet. Eh bien, comme cela se présente en 5 phases, eh bien, le ministre a promis de voir justement les devis de tout ce qui vient d'être dit. Eh bien, il va revenir au mois de janvier. Voilà, suivant. De l'autre côté, je crois que tout est bien qui finit bien. Nous sommes pratiquement arrivés à la fin, mais Papa Nzouzi sera là pour conclure, boucler la boucle. Mais là, nous avons quelques responsables de l'Église que nous tentons de recevoir ici dans ces plateaux pour justement recueillir leurs impressions à cet événement, combien riche un événement. Eh bien, la première, je pense, sera la directrice générale, car c'est bien elle qui est à l'honneur pour qui est à l'honneur, je disais, pour ces grands événements qui s'est déroulé ici à Nkamba Nouvelle, Jérusalem. Maman, directrice générale, maman Diane Sambou. Voilà, je pense que nos caméras feront des sortes de s'approcher pour avoir live maman Mikala qui est là à mes côtés. La personne
ce jour, car cet événement, c'est grâce à vous que le ministre a fait le déplacement. C'est grâce à vous que Papa Simon Kimbangu Kiangani est heureux et est honoré à travers non seulement le gouvernement de la République démocratique du Congo, mais aussi de l'Afrique dans son ensemble. Voilà, Maman Tosepeli Mingi. Tolanda ki malobana yo et ministre asali pe allusion na yango papa Mpumambanza pe asali allusion nango pona koloba ete bakumisi la grande chorale des dirigeants na musala monene oyo et salemi to pe lingi ko banda ko salema toloba déjà parce que déjà to monaki biloko komaki déjà musala et koloba ete o etikali ko salema. Alors ma kanisima yo na oyo leki surtout na mokolo malelo ezali nini longo mobimba bakolanda yo pe bako yoka yo. Merci papa journaliste. Ya liboso na tondi mina esengo na emo ya komona likambo ya munene ya boye. Ezali ko mention pona nini makambo oyo tozalaka koyoka yango. Biso tozaba e oto tangi na nkamba. Na jeunesse na biso tango bazalaka koyebisa biso ete nkamba ekotongama. Na nkamba ba usine ekozala. En tant que jeune toso tala tolobi anakati ya zamba boye. Wana courant kutezalaki te tozalaki kokama tolobi makambo aboye eske za vraiment ya solo mais lokola toyoka ka yango lelo esalami na ngonga oyo mokumba ya grande chorale des dirigeants epesameli biso vraiment nazalaki na mai na misu tangu na moni papa azali ko poser pierre et nayoki mai ministre alobi et salingai esengo na pasi ya komona ete mai toyoka kana bilaka mabandi kokokisama donc comment dirais-je, donc ezali en même temps esengo émotion donc ba sentiment ne se sangani. Maman directrice ministre a promettre ya kozonga awa na kamba évidemment na mois de janvier mais aussi comment na musala ndenge ma yeba ya solo na makanisi na yo pe ya bana nyoso ya dirigeant misala miye e ko landema okoki ko profiter na caméra telki pe communicationnel qui m'engage presque pour lancer un message particulier na bananion sur la grande chorale des dirigeants na mokili mobimba. Message ya na ba choriste nyonso balanga nzembo à travers le monde na kanisa cérémonie à lelo ezalaki en direct sur YouTube na Ratelki likambu bango moko bayoki pe bamoni maimaleki awa tola la pongite tout de suite là na sengi ba choriste ba kendete toko solo là. Tokosala ba réunion ndenge ministre a promettre biso pe to pesi liloba na biso akoloba ete fin janvier tango kozonga akomona changement malheureusement 8 ans ya kokoma na site te pona nini ngonga ezali sengonga azelami na misala mais lelo ezali na nous terrain vide mais d'ici fin du mois ekozala lisusu terrain vide te soki tozali komona po kaka bilamba nde ezipi esika bozali komona tobongisaki esika bakonzi bavandaki to bandi déjà misala ya magasin oyo kozala entrepôt esika tokobanda kobombela biloko nde yango déjà oto bandi donc tozana ba ingénieur na biso bango bazali kotikala semaine prochaine déjà bakokita na terrain pour banda déjà ba traçage donc d'ici fin du mois misala ekobanda yango esengami na balanga nzembo nyonso totia toutes les batteries en marche tola mukana pongi pour être tout ça là, n'andenge ya rythme ya mopepe sika. Merci maman directrice Kozali, directrice générale, il y a la grande chorale des dirigeants. Eh bien pilier au sein de l'église Kimongis, maman Mika Yewana Togoli qui a été bana ya Tata Simon Kimbangu Botosi, Bako Sale la yango pambate et tikali kaka likambo ya chorale des dirigeants mais ça likambo ya bakimongis ya mokili mobimba. Maman encore une fois de plus merci nakoli qui a été bana ya chorale des dirigeants balandio na boke binyos. Merci papa journaliste, merci na papa Simon Kimbangu Kiangani. Yokani. Voilà, merci à vous tous papa Simalanda Georges, je pense que je l'ai dit, il y a d'autres responsables de mouvements, associations, notamment les présidents de l'Union de la jeunesse Kimbongis qui a pris part à cette cérémonie. Je pense qu'il est encore là et si l'occasion va nous permettre, nous allons l'avoir ici pour qu'il